voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. Toujours la voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh yango yo. Eh. Bienvenue sur la voix du peuple. Merci pour la confiance et pourquoi pas fidèle tozalaka nango epa na biso tokolembaka kolobaka te. Merci mpona baremarque na bino parce que ekosala tobongisa esika mwa mbeba ezalaki nde tolobaka. L'actualité nous impose ya kozonga lisusu na tribunal na mokolo na lelo oyo. Nazanga moko te, naza na Vincent Chiluise, naza aussi na citoyen du ciel. Na bango tokomi kosola vraiment sur tous les actualités eza tout autour ya la toile. Donc voilà, derrière la caméra namoni Parusa Esayo, na régie finale Dari Divantesa, Gilles Vazolandonga. So boza d'accord nanga, bokofongola déjà. Voilà, Vincent Chiluise, mbote na. Bonsoir Alvin Lutumba, bonsoir citoyen du ciel et puis bonsoir na baabonné na biso nyonso, les non abonnés à la voix du peuple. Voilà. Tozo invité bango baya kosabonner, ba rejoindre les grandes familles, pourquoi pas to atteindre 300 000 abonnés. Voilà. On est à 295 000 et quelques. Donc naza besoin na posa pena baya to kuma 300 000 abonnés. Et ça Voilà. kitoko. Voilà, citoyen du ciel, mbote na. Mbote Alvin Lutumba, mbote na Vincent Chuluise, mbote na baabonné à la voix du peuple, mbote na bato nyonso balingaka biso. Tozali Voilà. basabonner massivement na la voix du peuple et puis na citoyen du ciel musique TV. Voilà, Vincent Chiluise, voilà nde nalobaki biso tozalaka obligé kozonga soki actualité ali. Tomonaki biso nyonso ya concert ya Fally Ipupa na Pullman oyo mpe déjà elekaki mokolo na lobi. Présence ya Vincent Chiluise ezalaki wana. Yango mpena tokozala sincère aujourd'hui ya koloba mpe kosolola na baabonné ya la voix du peuple parce que ozalaki na kati kuna. Bon, sepela kokoka vraie version ya yo moko. Ozalaki wana, lumière, concert, emplacement, son, nyonso wana tozalaki na kati wana, elekaki ndenge? En tout cas, merci beaucoup pour la question na yo. Voilà. Et en tout cas, lobi, nazongai parler ba 2 heures, hein. Ala les vrai pongi fort lobi. Ala pena pongi bien po. Et moi câlin n'a pas ça ba bon moment bon mon vie, c'est-à-dire tu te retrouves dans un milieu, c'est-à-dire ba concert mi mi ezala omona moto abeta concert, hein, au moins pena ke bato bakei, donc moto akati concert po bato bakei. Mais dans les rares des cas où il y a des concerts, au coup de salle est plein, mais concert ici. Donc ça, c'est déjà quelque chose de très fort et frappant. C'est-à-dire, au moment où il y a des gens, voilà, pour ça, le concert est continué. Donc, concert ici, leader musicien bimi, ba, bato ba concert, ba ba nisko bima. Voilà. Donc, au lieu de concert, comme musicien, ba bato musicien moninga, bato badimine na salle na kati ya ndule, mais wana ezalaki mpona ke towana oka nde toyengi biso so ndule. Donc je commence d'abord au début. Nayaki wana, nga nakomi ba 20h30, 21h, hein, entre fourchette wana 20, non, 21h, nakomi ba 21h, nakutaki déjà salle ezalaki presque plein déjà, ezalaki déjà presque, bato bazalaki déjà ebele na kati wana. Nga mpe na ye, comme ezalaki place, baplace libre, donc j'ai choisi mpona sombaki billet na nga. Donc naye nazwi place oyo nalingaki mpo nasombaki billet na nga. Voilà. Oui, na marteler yango trop po faut pas confusion esalamaka des fois. Aujourd'hui Nzambe soki asungi, pourquoi pas toki no soutenir po contrairement nde bato balobaka bino batafali bino, peut-être les gens pensent que soki tondimaka baréalisation Fally eza mpo tozelaka toprofite eloko moko na nsima Fally. Non, on est vrai, on fait notre travail. Si, si. La preuve ane que concert afali, nakenda, nasombi billet na nga, na ye nakoti concert na nga, natali et puis na, c'est-à-dire makambo namonaki lobi na ata une seconde te na regretter 300 $ wana. C'est-à-dire na santaki mpena yano te 300 $ nanga pene méritaki. Pourquoi? Parce que to na ye nakutaki son, donc oyo pena d'abord na lumière. En tout cas, la personne oyo a travaillé lumière ya concert wana ya Fally, en tout cas félicitations na yo. Fond ezalaki, thème ezalaki rouge noir. Donc rouge noir déjà, c'est l'amour. Et puis lumière ezalaki mpena nde Fally mwa bana nzembo no libaki mpena bien tamisé quoi. Donc vraiment bien tamisé, donc lumière ezalaki bien. Ntango bamati mpe na podium au début ya concert, nasantaki surtout na premier nzembo, namonaki on dirait moko boye micro esi eloko ekima ya moko boye, mais après caprice ya technique ezalaki na mwa début, mais après son na lumière en tout cas ezalaki correct. Et puis la façon dont Fally Ipupa présentaki biso concert wana, style wana memelaki biso d'abord ya kovanda droit na table, tout ça, namoni créer polémique, bandeko ebele balobi o Fally. Ben oui, mais bref, en tout cas. Et puis la personne qui a animé cette soirée, Marlene Kakonde, oyo azali mpe mbiaka na masolo oyo, elle avait vraiment assuré. En tout cas, asali mpena mosala bien. Et puis musique, communion oyo na vivre lobi na concert ya Fally, entre Fally na public na ye, en tout cas, ndeko na nga, je viens encore confirmer que cet album, pour na nga, c'est le meilleur album à Fally. Donc so ozwi mpena Contrôle, ozwi Formule 7. Donc Formule 7 aza lokola alokola immeuble ya moni, oyi Burj Khalifa, hein, ya Dubai. Donc bon, c'est-à-dire immeuble moko molai. Sikoyo donc napesika neti Formule 7 eza lokola eya lokola immeuble ya 100 niveau. Sikoyo Contrôle eza lokola baimmeuble ya ba 30 niveau mpo na nga. C'est-à-dire album ya Fally oyo, nayebi te so Fally comment il a fait pour asala banzembo ya boye. C'est-à-dire ozo sentir que banzembo eza, puis bato baoyemba. Donc Fally asali batube na album no. Il y a des tubes et puis il y a des classiques. Banzembo lokwa bakalos eza baclassique oyo etikali, bato bandoyoka yango. Banzembo lokola bamédei eza ba eza ba eza ba eza en même temps. Mpo na nga, Médée eza lokola classique et puis eza tube au même moment. Nzembo lokola Mal accompagné eza batube oyo Fally asali biso. C'est-à-dire banzembo lokola babibi bibi eza batube oyo esali biso. Donc asali biso. Donc en fait, cette concert wana, en tout cas, c'était vraiment, en fait, tobanda oseka kutu na Pati Saraza atali ngai, biso ngai bi oye ndule to concert, c'était na ye concert. C'est-à-dire otala, omoni lobi mpena na bunga ye naye na kati ya Pullman. Moni toyaka na biso Pullman, asi na anima mariage moko boye ya ndeko moko boye na Pullman wana, na anima mariage na ye. En tout cas, badécoraka na bango salle wana bien, mais lobi soki mpena moto okoti babiso wana kati ya Pullman, oloba te naza awa te. C'est-à-dire ils ont vraiment pris le temps de bien organiser les choses. Donc avec Fally, on sent que du jour au jour, il y a que du professionnalisme. Voilà. Mais Vincent Tuluise, non, côté la polémique, si dans ma placement, tu n'as pas, si tu as dit ça sur ça. Particularité, na yo personnellement, au trouva qui un peu extraordinaire, je peux pas dire extraordinaire, mais le terme mot où il y a qui penaton, au lobelo moro, au retrouva du Pullman te. Et là, on y a sika, oyo santaki, na ba concert au Kendara, au Fally, ayelaki biso d'abord na kati ya salle ya Pullman. Te, bandeko ebele basala baconcert na bango na Pullman. Nalobi te ke ezala mabe te, ezala Ok, te bien, nga ezala nalobi bongo te. kitoko, mais ya Fally, j'ai senti nde nauti loba du professionnalisme. C'est-à-dire thème nano bachoisisaki na façon basalelaki, batiaki yango, c'est-à-dire et puis façon batiaki biso à l'aise. C'est-à-dire osanti mpena ke nafutaki 300 $. Donc oye concert, batuna omela nini, olie, batuna yo bayelo nini mpona suka basengo mo. C'est-à-dire moto aomela na goût na ye. Olingo omela champagne, omela champagne. Olingo omela sucré, omela sucré. Olingo omela mai, olingo odame, bayeli oyo babiloko ya kolia. C'est-à-dire on était là, c'était ezalaki fête en fait mpo na nga. Et donc lobi particularité, donc eya mbala nga liboso nakende concert oyo nasanti oyo nini na ye fête. Sikoyo fête yango, Fally moto aoyemba. C'est-à-dire bodame, bobaye, et puis ozomela na goût na yo na ndenge olingi. So esili, oyebisi botese balaki wana, baserveuse aye atieli biloko, musique ya Fally ezobeta. Et puis eloko wana asalaki wana ya kotambola na batable, omoni bato naye bayaka ayota Fally, mais motu so akoya bayotala concert ya Fally mpe ti concert ya Fally esili, surtout na baconcert ya minene, omonaka Fally na podium ndenge akoyemba, kobina, otali kaka na podium, concert esili, ozongi ndako. Mais cette communion là ke Fally asalaki lobi Koyemba ya na koyemba na bafan, aye ye moko, tomoni azwi téléphone ya fanatique, bando osala ye vidéo ensemble, baosnape na ye. C'est-à-dire c'était, c'est-à-dire Fally vraiment alobi azalaki na public na ye, c'est-à-dire na bato bayaki, donc alakisa bango ke donc oye mpo na nga, nasepeli nazala na bino. Donc c'était vraiment, c'était une fête. Donc, Musculation ezalaki te oyo ezalaka ke opusana pembeni na artiste te? Non, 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 non. En tout cas, bon, en fait, classe oyo ezalaki wana, il y avait pas, ezalaki classe moi ya, bon, c'est vrai, bato bana ba classe na bango, moto na moto aza ndenge Nzambe apambolaka ye, mais classe alobi ezalaki mpena classe ya likolo makasi. C'est-à-dire yaki bato moko boye déjà, donc na par exemple nani, bamaître na biso déjà otala moto lokola par exemple Gay Mamadou par exemple. Gay Mamadou, la billet de luxe napesi mbote place azali. Mutu lokola Gay Mamadou soki aya te mana Fally ba maître ba meka mutu te po bayebi ke eza bato moko ya mwa bato ayi bato kaka ba ba Shiro Chamala. Shiro Chamala donc bato balaki wana pena sentir que omonaki bato oyo yo moko donc omona no motu ndenge alati malati aobimisa oyo ete oyo a motu ya kuluna te. Parlant de formule 7, ndenge otyo oloba combinaison, est ce que ezalaki par rapport ya demande ya bafan? Parce que formule 7 eza album ebimi sika, eza album oyo bato bakoconsommer. Ezalaki par rapport à demande ya bafan oyo baosenga Fally tosengi nzembo boye, to ezalaki commande ka ya artiste ye moko, bato mpe baosepela nango, mais komi na mwa moko mpe bato bakomi te yembana mpe boye, comment elekaki komi? En tout cas, mpo nazala sincère, l'album, cet album, soki babi basangisa bachoix ya bato nde namonaki lobi na conseil mpe ndenge asali basondage, omona ata mosusu 7 ou 8 titres. Donc soki olingaka nzembo, oyo alinga yango, oyo alinga yango, ekuna alinga yango, oyo olinga yango, donc omonaka etambola nango. Fallait abanda à un moment donné là akendaki kose changer. Sœur na biso Marlene Kakonde asalaki tour na salle, bato na bato bapesa banzembo balingi. Soki banzembo oyo bando baluka baluka nango kaka oyo aka Bakalos, MH Medey, Bibi, nani, date d'anniversaire, amour na yo, SL. Donc banzembo yango omona kaka baosengaka banzembo presque kaka ndenge moko. Et puis Fally alobaki bien ke oyo ezalaki mpena soirée formule 7. Namoni nzembo kaka moko abeti ya Tokos de deuxième édition, abetaki mpe nzembo asuka, mais en tout cas abandaki na, donc tobinaki lobi kaka formule 7. Voilà, merci beaucoup. Et puis voilà, nde mpona sisa, donc nde naloba communion, c'est-à-dire bato bayambi mpena album oyo na ndenge osakana te, bato baoyemba banzembo na ndenge osakana te, bato balingi yango, basepeli nango. Donc na sentir mpena communion ya public. Ezalaki live par rapport à baanalyste osalaka ke formule 7 ezobeta? Kasi place naza yango wana te, c'est-à-dire ntango oyoka oleki na boye na nzela, oyoki car bato baobeta ngo na car, toleki na bar moko, oyoki musique afali ebeta, oleki na terrasse, oyoki, okoloba bon, bajwana ata mosusu baa na bango kaka, batie na bango kaka, mais osentir mpena ke album ebimi. C'est-à-dire façon bato baoyemba album formule 7 afali, c'est comme si eza album oyo esali daa une année. Personnellement, mpo na ngai nde nasali constat déjà ko album oyo esali ba une année ese ewumeli, alors que album euti obima na décembre, na décembre awa. Donc toza nano na ba 3 mois, 3 ou 4 mois ya album, mais façon bato baoyemba baalbum banzembo wana lobi, 31 chansons, mais c'est comme s'il fallait abimisaki 10 chansons, c'est-à-dire eza mpenza na mito ya bato. Félicitations l'artiste musicien, parce que banzembo eza. Voilà, voilà. Citoyen du ciel, nakoya par rapport ya emplacement. Biso mpe totalaki live yango malgré tozalaki sur place te. Je pense tojuge yango mpe na mosika. Emplacement ya table wana, bato ebele balobi Fally Ipupa mawelisa mpe bazongisi biso eloko moko ya grenier awa américain kuna. Donc Fally, c'est comme si awelisaka kaka kosala mamo déjà ezala alanda baaméricain mpe ndeti eloko ya sika na Congo par rapport à ça. Ba au fait, omoni biso bacongolais to tomonaka comme si kocopier quelque chose de bien eza le rôle à défaut. Tu vois, on ne copie que ce qui est bien. Bazwaka kaka exemple ya eloko eza bien. Tu vois, système wana ya table, biso tout en réalité, il faut qu'on se le dise, toye kotala makambo ya Grammy. Tant tomoni Fally atie, on a vu que na Grammy, l'artiste Jay-Z, tant asala performance na ye, après il avait invité Rick Ross, Lil Wayne et puis DJ Kali, bavandaki na table wana. Alors style ya table wana babenga yango style last soupe supper. Donc eza lokola na français eza style ya dernier souper. Eza bazwa yango image ya Jésus Christ, dernier repas na ye asalaka na badisciple. Donc style wana babengaka yango bongo, eza portrait oyo Léonard de Vinci asalaka mpona kosymboliser sainte cène. Alors ezalaka significatif. Tu vois, ça signifie la communion, ça signifie l'unité. Yango monaka na baéglise na biso, na baéglise catholique, na baéglise na biso protestante, to bacélébraka sainte cène, batiaka façon ya table wana mpo ba esignifie. Alors moi je pense que il a copié, oui. Il a copié quoi? Il a copié un très bel exemple, une très belle décoration, une très belle image. Il y a apesi concerne image mosusu. Alors c'est quelque chose de bien et biso nyonso faut féliciter et puis biso faut copie, tolanda lokolo wana ya kokopiaka eloko eza ya bien. C'est du nouveau au Congo. C'est du nouveau au Congo. En tout cas, pour le Congo, c'est la C'est la première fois moto abeta concert na format wana ya table. Mais c'est bato nyonso baza na ba moto na moto azalaka na format na ye ya baconcert oyo abetaka. Baartiste ebele basalaka baformat na bango. Ya des artistes mosusu basalaka système ya salon, basali salon, bazoyemba genre salon. Donc eza na kaka selon thème na manière ya komemela concert. Alors so olandi déroulement ya concert, tu vas voir que le concert wana ezalaki mpe Fally amemaka na esprit moko azala na communion parfaite vraiment na bato e na bamusicien na ye e na public, parce que même l'idée ya kotambola na batable wana eza si na communion. Tomona yango na bafete ya bamariage. So tali bafete ya bamariage, omonaka ye bamarie bazalaka mpe na table boye et puis bayaka kokangisa bafoto, kopesa bato bambote, ezalaka si na communion. Donc c'est pas mauvais si l'artiste a copié, et puis on copie toujours makambo eza ya bien. Voilà, merci beaucoup, citoyen Dicel. Par rapport ya concert, yo po biso tolandaki live wana, bato ebele na bacommentaire bazocommenter na balive wana ke l'artiste akoyemba, akokoyemba te. Donc performance ya championnat ezalaki te ya banzembo oyo ye moko abimisaki. Comment tu peux juger? Bon, eza ya na lokuta. Koloba performance ya chant ezalaki te, c'est trop dire. Fally a très très bien chanté. D'ailleurs, bravo na équipe mobimba. Musique ezalaki ya kafu na yebisa musique vraiment ezalaki oyo bamama musique. Fally a chanté presque bachanson ebele, ayembi yango mpe ye moko, bamusicien mpe baintervenir. Mais il y a eu des moments où nous avons senti que bon, wana eza constat na ngai. J'ai remarqué que Fally apesi trop, tu vois. Depuis 2020 à se reposer te. 2020, à part corona mtere ovandise mwa moke na parler, mais juste après corona to bafungola ye makambo, Fally était tout le temps en tournée, tout le temps en studio, tout, donc a bougé vraiment trop. Alors j'ai senti que l'artiste aza na mwa fatigue. Akomo mwa fatigue mo ekoti, et fatigue wana ese remarqué, ekose remarqué boye te, parce que po comprendre yango, faut vraiment artiste. Alors et se remarqué, biso ngai na remarqué yango parce que namoni baarrangement mosusu esalami, banzembo mosusu oyo ayembaka ye moko. Nde nakopesa exemple ya nzembo ya mama na biso Bafana. Tu vas sentir que moto abanda oyembela ye baparti mosusu, cœur ezoyembela ye, chanteur moko azalaki na bandeko koyemba. Donc pendant que ye azobeta mabanga, azokoluka asala, mpo oyebi mpe ke Fally soki oyemba asemportaka mpe, akotaka ye moko, akomisi, donc akomi ye moko lokola ye nde baoyembela, akoti na nzembo. Alors tu vas sentir bato batalaki, baomonaki na nzembo ya Bafana na, je crois, nzembo ya SL, quelque chose comme ça, bayembelaki ye. Tu vois, omona bato bazoyembela ye, musicien moko azalaki koyembela ye to cœur ebandaki koyembela ye. Mais dire que Fally aokoka live te, c'est mentir, hein. Il faut tozala réaliste, tozala réaliste. Il a très bien chanté, c'était un très bon concert. Il a donné vraiment le meilleur de lui. Soki banzembo lokola ba Afsana, ayembaki yango mobimba vraiment ye moko. So oyoki Afsana, oyoki loko oyoka CD. Alors vraiment félicitations na bamusicien ba Fally Ipupa, parce qu'on a senti reproduction totale ya oyo toyokaka na CD na banzembo nde nyonso abeti, sans fanatisme, sans mentir. En tout cas, professionnalisme eza makasi na kati ya groupe wana, parce que aussi à respecter baminutage ya banzembo. Tokozwa même peut-être ka mwa 200 mobo ekendaki molai parce que akitaki azo nzembo na Marlène nde ezwaki mwa molai, mais banzembo nyonso il a respecté le timing na structure ya CD. Donc c'est vraiment du professionnalisme, bravo à lui. Nous les ezalaki bien. Voilà, olobi mpe déjà performance ya bamusicien, c'est très important. Vincent Chiluise, nazonga na yo. Voilà, lelo oyo baguerre na biso ya musique, toyebi ke etouchaka mpe mwa bavie privée, mais kokamwa na concert ya l'artiste Fally Ipupa oyo déjà mpe na bapage bazopublie yango, présence ya de bana ya baartiste monene na kombo ya JB mpe namonaki Soreya et puis na Abraham. Toyebi déjà makambo ndenge moko okendeke soki papa oyokanaka te na nani, bino bana bifo okota musique ekoma okota vie privée oyo bapekisa biso totanga bakombo mosusu po tolobi mpe kaka bavérité par rapport à ça. Voilà, mais il faut dire que ba place mosusu bapekisa biso kotanga bakombo eza mpo tokotanga ba vie privée te, eza mpona ba vie privée te. Ezalaka non, comme je dis aujourd'hui. Il y a Vérité. beaucoup de gens n'acceptent pas qu'on dise les choses ndenge eza, sinon Voilà. tu n'es plus le oza la bienvenue te. Donc, mais nous, on fait notre travail. Merci, c'est très important. C'est-à-dire, nde nalobaki l'autre fois que notre génération aujourd'hui, c'est pas une génération de ya Djalelo, ya comme djalelo to ya koya baba nini corrompre Mais to moto moko ayebisi nga manipuler. Papinos mpe te ayebi Djalelo ti sikoyo mpe bazali Vincent Tulise na génération na bino. Entre parenthèses. Te, faut tosiko otala sikoyo, tobeta masolo ya Exception pe. tobeta masolo ya towana Vincent, ok. Voilà, bato mpe babenga nga mpo nango. Toza na oza na tobeta émission, nabeta masolo ya Vincent. Nabeta masolo ya libanda te, nabeta masolo ya Vincent. Merci beaucoup. C'est-à-dire que je connais ce que je suis, que moto akoya te comprendre. Donc bref, nous, on accepte la réalité. Oyo nga namona elobi, oyebisanga teke na bando okosa na TV ke concert ya Fally ana kuta ayaki mabe, Fally ya eloko te, Fally ayemba ye mabe mpona sepelisa bino te. Moi, je reste professionnel. Je vécu hier concert moko okaka mpena en couleur, concert moko ya kitoko, bato baoyemba banzembo, naomona ndeni bato balingi banzembo ya album wana. Ntango naleka na télévision, il faut naloba ngo. Mon frère, so makambo no esalama bien, otouche kaka na otouche bato tout, tu vois. Déjà, on doit rappeler que Papa Chéri JB Mpiana otoleka na émission moko boye ya suka na France, où il a dit tout haut que aza na problème na Fally Ipupa te. Soki déjà ye moko mokolo monoko alobi ke je n'ai aucun problème avec Fally Ipupa, sikoyo biso toya obakisa nini likolo? Parce que musique ya na ndenge nango ekendaka, musique ya na ndenge nango ekendelaka, ndenge nini ememamaka. Mais ye moko mokolo mokolo nzoto alobi ke naza na problème te. Ezaka baguerre, bapolémique, bamusicien, bato baplutôt bafanatique bacréaka. Donc moi, je me dis aujourd'hui que présence ya Soraya na Bram na concert ya Fally, ça confirme maloba ya Papa Chéri, parce que soki mpenza Papa Chéri azalaki na problème na Fally, tu penses vraiment que façon Soraya lela papa ya bango to façon Abraham alela papa ya bango, bakoose kaka koya bongo? Parce que ya makambo mosusu ezalaka bwana relation bien na mutu, mais otali kaka ke conflit aza na wana, mutu oyo boza na ye, mpo Soraya na Papa Chéri, c'est le sang. C'est le sang. C'est-à-dire que ako jamais koya kosala Fally plaisir soki ayebi ke papa na ye na Fally cope elekaka te. Donc cela démontrer que Soraya na Abraham na, c'est-à-dire bana JB, baconfirme que papa na biso azala na problème na Fally te. La preuve ane toye concert na ye. Et puis déjà, dans l'histoire, nous tous, nous reconnaissons que naye te, so ezalaka Soraya to Daida, moko na bango asisaka chik na période moko boye oyo Amide apesaka ye voiture. Fally ayaka wana. Et puis JB alobango même na baémission na ye moko boye ke bajunior. D'ailleurs, je t'apprends que Abraham, mwana JB, aza mama na warrior, c'est-à-dire a moto oyo mpena. Donc ye na Fally olobela eza te. Et puis mon frère, si tu es jeune, okoboya Fally? Si vraiment tu es un vrai jeune, toloba kama toloba génération. Makambo na ndenge ya génération lelo, na ndenge ya génération na biso lelo, parce que bagénération ya kala ezalaki période moko, c'était Papa Wemba na bapère na biso, bapapa Wemba bazalaki mpena ke non, so oza mpena jeune, donc Papa Wemba. Période moko boye mpe ezalaki mpe oyo oyebi na nga, toyebi nani na domina na baafrike. Hein? Période moko boye mpe toyebi yaki bana Wenge, c'est-à-dire que so oza jeune, faut ozala mwana Wenge, c'est-à-dire mwana Wenge, mwana, c'est-à-dire faut ozala propre, c'est-à-dire bawera, baJB, badolphe Dominguez, bablaise Bula, bakenda na bapériode moko ozali mpena ke so oza jeune, faut okoki ke Wenge ebeta telle place. En tout cas, so oza vrai jeune, faut ya ndule. So oza vrai jeune, faut ozala na makambo na bango. Sikoyo lelo, so oza vrai jeune, faut ozala na Fally, faut ozala na Héritier Watanabe, faut ozala na le Padre Ferre Gola, c'est-à-dire bango nde toza na bango lelo. Donc faut comprendre que événement ya bongo, bajeune oyo mpena ya lelo oyo bazo, faut bazala kaka na concert wana ndenge tomonaka mpe na baconcert Héritier Watanabe. Voilà, donc il faut comprendre, lelo eza, c'est la jeunesse quoi. Biso. C'est la jeunesse. Badebe esalamaka, Vincent Tuluizi, surtout makambo ya Donc bato bazwango na ndenge te Voilà, goeke ya te. polémique. C'est-à-dire musique ya formule 7, soki pene oyoki yango, ozali na 300 $ la poche, obeta tour. Mo teke bon, oya na sujet na bo. Voilà. Merci beaucoup, Vincent Tuluizi. Par rapport au prix d'abord, 300 $. Tondima lelo to ya dollar eza likolo. 300 na so na betongo na franc. C'est dans les 6 7, totyaka ba 700 000 francs. Eza ebele, mbongo comex mosusu. Mais kasi bafali azalaka eloko te na mboka oyo. Baba Fally eloko te, Fally asila na nani musicien moko boye na botanga kombo eta atuna ayebisa journaliste neni ngai naza obeta masolo ya musicien basila kala. Bato babaka Fally asila, Fally azalaka eloko te, Fally succès ezalaka te, a moto ya ba moto ya bainfluence ya baréseaux sociaux, moto ya bakosaka biso baja bafoto, bazalaka eloko te. Sikoyo amoni ke Fally akomisi sikoyo miziki mpasi. Après 300 $ oyo obeta masolo wana, 500 $ eza na showbase kuna, 500 $, donc combien? 1 million de francs congolais. Babengaka concert le plus VIP na ye, parce que motu mpo misano oka 300 300 $ eza basalaire ya bato na kina awa. 300 $ no nayengi nano. Sikoyo taka concert ya 300, olie bato baya na concert te, balobaka Fally toyaki na posa oya, mais prix otiaki ezalaki ebele, yango toyaki te. Mais bato baye, mais bato badéclare ke toya na posa okota, mais babillet esili, parce que ngai nalaki na ndula na plein, kiti ya vide alaki te na concert wana lobi. Sikoyo bato, olie bato balobaka Fally beta concert moko boye ya moins cher mpo toya, mpo oyo wana tongai toya, moyen toya ezalaki te mpo concert ezalaki cher. Mais bato bayebi se organiser concert mosusu mpo toya, mais ata prix nyonso kotia, tokoya. Ake na 500 $. Et puis nga sikoyo moi babiloko oyo toando baliboso oyo baconcert ya Kine, bamusicien basaka babiloko baprix, bolanda baprix wana te. Siko neti ngai na témoin vivant, ngai na misi 300 $ na ngai, nasombi billet. Ezalaki invitation te, ezalaki mpe ya kokabela nga te, ko na chroniqueur na ye osenga billet te. C'est-à-dire so moto ayebisi ngai ke concert ya Fally eza sous 500, c'est-à-dire bato na omwa na kati na kondima, mpo ngai moko nafutaki ya 300, ya 500 na nde mpena nde na oke te, naalaka ya 500 nde nakoka te. Après citoyen du ciel apele nga, ayebisi nga: "Non Vincent, comme obundela ye biso na 300, nga mona bundela sikoyo na 500, po 300 yaki poche na nga, mais 500 sikoyo bato bala mposa nakende wana nde bato bapele nga." Mais il faut comprendre qu'aujourd'hui Fally Ipupa aza na classe fanatique ya baclasse nyonso, c'est-à-dire aza na bandeko oyo bafutaki 2500 francs na stade, aza mpe na bato oyo bafuta 300 $, aza mpe na bato oyo bafuta 500. Et lelo na succès formule 7, je te jure, soki Fally atie billet concert ya 1000 $, aosala plein. 1000 $ na Kinshasa? Na Kine. Vincent Cheluise. C'est-à-dire oyo nga namonaki lobi, façon namoni bato baye lobi, bato baosomba, oyebi ke lobi yana bato bateki babillet na bango libanda 500 $. Moto alemi? Moto aye concert, mais akutana moto libanda, ayebisa bino: "Naa na mposa nakota concert, mais naa na billet te, etekelanga billet na yo 500 $." Oui, talaka bato lobi basombi babillet libanda na 500 $, libanda wana, mpo ana besoin kota yango. Na biso ke soki Fally atie concert ya 1000 $ aosala. Sikoyo biloko yango oyo, ntango toya koleka na batélévision, toya koloba makambo oyo, bato faut bacomprendre ke toya koloba makambo oyo tovivre, toloba makambo ya sentiment te. Sikoyo musique yango mpe yango bolingaki musique sikoyo ekóma ya baconcurrence, ekomi sikoyo ya baprix. Lakisa biso ke yo ozalaka danger, yo ozalaka na bafanatique, yo oza likolo, yo ozalaka grand maître de maître de maître ya musique ya Congo. Tiela biso concert ya 1000 $. Sans invitation. Sans invitation. Musique ekomi mpasi sikoyo, c'est-à-dire cette fois-ci ekomi sikoyo makambo. Obimisi album na yo, sala sortie officielle mpo tondima yo, tia baprix oyo ya likolo wana. Taka conjoncture ya mboka sikoyo, moto atie concert ya 500 $, bato baoya, tokotala, tokomona, mpo ya 300 na moni. Le 25 mars. Le 25 mars, donc c'est samedi. Voilà. En tout cas, moi j'ai na succès oyo namonaki lobi na album ya Fally, bato baoya. Voilà. Ouais, voilà. Non, petit na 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 c'est pas ça. On va ça, c'est voilà, tu as 2000. Mais, mais Vincent, tu dis, tu penses que les artistes te awa bakotia 500 300 $ na salon Congo wana, basala pe plein te? Ya mama opekisa te, omoni organisation organisation ya concert. Nangi naloba eza boye: à un moment donné, il faut tobanda koreconnaître bato na bato, parce que lelo musique na biso ekomi na mélange. Tu vas voir quelqu'un qui fait sortir son album, album na ye et rencontrer succès te, mais il vient à la télé, azoboya mutu oyo oyo album na ye ebeti. Vous comprenez? Voilà. Il y a des gens qui aujourd'hui ne fournissent aucun effort pour bazala, pour bazala na ba niveau moko boye. Mais zala bato ba sala effort na bango, bazala esiko baza, mais il y a des gens qui passent à la télé aye ko bouder mutu bongo. Il y a autre lobby que siko yo to na lakisa na ba bo bana lakisa siko ba niveau ya ba niveau na ba niveau. Voilà. C'est bien de passer à la télé, tu clashes quelqu'un, tu boudes quelqu'un, mais lakisa biso siko force na yo, sans invitation chaque concert il y a 300, 400, 500 dollars. Mutu lokola héritier Watanabe. Nga na loba makambo ba sentiment ta, na na posa osepelisa mutu te nde na vandi awa. Na makambo nde eza. Mutu lokola héritier Watanabe, soit atie concert à 300 dollars na pour moi na osala plein. Voilà. Plein. Mutu lokola na otangela sikoyo bato. Mutu lokola papa chéri JB Mpiana, soki atie concert na ye 300 dollars bato baoya. Esili. Te. Eya na mutu moko oyo moyen na tanga eza te. Mais naza obligé ko accepter que soki ye atie kuna, bato baoya osala plein. Na suki wana. Vincent Cheluise. Na suki wana. Vincent Cheluise. Merci beaucoup. Bon, on va compléter liste, liste, Voilà. liste, Selon Vincent Vincent Cheluise, Cheluise, hein. hein. Ouais. Voilà. On va compléter liste. Même l'artiste Ferre Gola sera chez 300 dollars dans le salon Congo, Batbaroya. 300 dollars. Ah, Batbaroya. Plein. Batbaroya. Le concert est zakaté, bah ça là, bon. Bah concert, on a une jour, bah concert est un peu ma forme, il y a bah, il y a bah promotion, il y a bah album. Hein, il y a, il y a néanmoins, il y a album. Mutu ça remet un concert pour la promotion et album. Musu pas remet un concert pour avoir la carrière, il y a bien. Carrière, il y a, il y a Moulay. Voilà. Sur, na, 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 na Congo. Donc, Laurent Ferre Gola, soki patie concert 300 dollars, avant ba fan, ou ya VIP, ou ba roya P. Je veux Sans invitation. Papa, sans invitation. Ok. Et puis, invitation ou pas, biso toye ba calculer, toye ba détecter invitation te. Tu vois, toye ba te. Voilà. Toye ba vraiment détecter, tu sais, na na invité, na na invité te. Déjà, là, on peut exemple moro. Ferre Gola tanga bima ki prison. Ayebe ta concert na, na Pullman et na Rotana. Voilà. Oyebi mutu moko asala peke concert wana ebetama na Rotana. Le beau-fils à président de la République. Voilà. Azalaki pe l'un de David Mangaya. David Mangaya. Ferre pa yembela ye. David Mangaya hier aussi azalaki na concert à Fally. Omoni? Voilà. Donc baza pe na bateau ba se partager au bazala na nini. Seulement il faut ko définir format ya concert na yo na salle na makamno ya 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 ndenge ça. Tu vois Fally a compris que 300 dollars na na Pullman batu oyo akoya concert wana te. Pourtant batu miso pe ba mona comme si biso bato kofuta 300 dollars to wana se. Ba préfère ba kena bango pe likolo. Tu vois, mais ba artiste nyonso pe baza na batu na bango balingaka bango. O ba préfère okota concert o ngana o lemsto okota te. Ba concert privé wana ba concert sur réservation. Et ça là, Voilà. Donc il y a des artistes na mboka na biso soki ba tché concert bato bakoya. Parce que déjà les artistes bango moko chacun a émis niveau ya nani ou eza niveau ya nani. Tu vois ba mi yebi. Voilà. Kolanda kolanda ba polémique ba sala raté. Ba yebi niveau ya mutu na mutu et puis ba yebi niveau ya relation ni mutu na mutu azala nango. Mais il faut seulement avoir le courage d'oser. Fally a osé. OK. C'est le tour des autres s'ils pensent aussi à leur capacité, à leur force, ba oser, mais nga na sûr hormis ba oyo Vincent Tangi selon liste na ye, nga na robakisa pe l'artiste Bakisa moko comme na liste Ferre Gola. yango. Bakisa moko. Te na, na, na ba grand artiste abakisi kaka ye, ba Ok. misusu te. Voilà, Vincent, tu nous as bakisa ni. Bon, ma liste est comme ça. Voilà. Sikoyo, omoni le padre. Attends, asala eloko mo, asalaka eloko ne mo boye ya acoustique. Oyo ya ba série ya ba corona. Voilà. Esimba, ebeta ya kosakana te. Ya parmi ba biloko oyo, oyo tolobaka papa, le padre a l'air asali presque, je peux dire, ba musicien tout ya mboka na biso basala yango. Parce que moto ya moto ya alakisa, Ok, niveau na ye capacité pe ya capacité, Ok. mais il fallait moto moko abanda po bango balanda. Ok, c'est Moto très abanda important, yango, ce point de soulever. c'était le padre. Merci. Sikoyo na masolo pe oyo tokomi nango sikoyo. Ok. Ya ba le concert et puis VIP. Ah, tout le monde yango pe kasi. Voilà, eza te que tolanda Fally Ipupa pour faire Tout le monde yango pe kasi. Tout le monde yango pe concert à les plus plus VIP. Fallait acheter 500, tout le monde a besoin de 700, 800, 1000. Donc il toke na oka bongo. Merci beaucoup. Bon, si j'ai un goût, mais bon, tout le temps, selon tango. Mais Vincent, il a défité. Voilà. Il a selon mon amour, tout le monde est là. C'est très important. Eh, mon amour, mon vision carrière. Elle a publié la moya. To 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 préciser l'euro moko. Omoni nga nazala sincère. Merci. Eloko etindi nga nakende concert ya lobby ya Fally eza niveau namoni Public eyambi album wana na temps mokie, nabi te nakende na vivre Na confirmer mon na confirmer yango. Et hier, j'ai compris que bato bayi concert ya Fally lobi, eza nde bato batiaka bato ba warrior te. Il y avait eu des warriors, oui, mais les gens sont venus à cause ya qualité ya travail oyo Fally abe asali na Formule 7. C'est-à-dire bato baye te mpo nde bako musicien na musicien azalaka na bato na ye te. Bato bayaki lobi, bayaki mpona baza fanatique ya album Formule 7. Place nga naza yango wana, c'est-à-dire que moto andimi na ye afuta 300 $ na ye pa mpo alingaka Fally te, aye mpo asepeli na album wana. Ayoki yango tellement mpe bon, na vivre yango sur scène, na vivre yango nde nini eosala ekoleka. C'est-à-dire ce que place nga naza yango wana, c'est-à-dire zala na banzembo, zala na biloko oyo ezaki moto andimi afuta 300 $ na ye mpo aya kotala, parce que ezalaka te ke po na banzembo bango tu baa na banzembo esala basuccès na mboka na biso. Mais oyo ya Fally Formule 7 eza ke erencontre, c'est-à-dire esali nini na terrain. Biso nyonso toyebi baalbum ebimi, mais Formule 7, particularité yango eza nini? Particularité yango eza neti oyo tokuti lobi ke album esali tellement succès que Fally aose kolobaki na otia concert nanga 300, bato baye. Et puis bato baye, babi badiscute, babi te, biso mosusu toyaki na mposa toya, tozwi place te. Showbuzz eya place bato babeta soki ebele eza 50 $, mais atia yango fois 10, donc 500. Donc cela prouve que ça prouve que l'album, nzembo, album esali succès. Yango tolobi sikoyo tokoti na jeu wana. Oh, album na ngai ebeta, album na ngai esa succès danger, album na ngai eza mikolo danger. Tondima yo, ose rêver, parce que oyo Fally asa babenga ngo rêver. Otya papa na Kinshasa lelo conseil 500 $, 500 $, 10 mois ya 10 mois ya nini, nakoloba 5 mois ya loyer ya bandeko mosusu. Moto avandi 5 mois, avandi 5 mois, futi su ndako te, bafuteli ye. Mais yo tia ngo mpo na concert à 3 heures du temps. Donc faut moto aose bongo, faut azala sûr na ye. Donc biso tolobi kaka sikoyo bato faut basupportaka, boya na baréalisation, tondima. Mais ngai na bona ngo ozala hypocrite, natangi bato oyo nayebi ke soki baose bakosala. Voilà, c'est-à-dire celle pas boxer comme te nga nga bon, naza nga naza mpe hypocrite, napesi vraiment ndenge to apparemment tolobaka eloko moko, peut-être tose comprendre te. Vincent aobeta mingi ct na album, oui. Personne ne peut mentir, l'album Formule 7, succès fou. Tu sais que grand défi, il y a Formule 7, soki vraiment toke na terme ya album esimbi obi, grand défi nango ezalako basala wana ba 300 500 $ te. Tu vois, parce que Fally déjà une renommée. Fally ata tie concert, ata concert oyo ata tiaki yango format Formule 7 te, soki atiaki kaka concert de Fally Ipupa VIP, alobi ma baformule 7 te, 300 $ enge ezalaka nde eza wana. Défi ya monene ekuti nde akobandela biso deuxième Stade de Martyr Formule 7. Vous comprenez? To bato bakoya lisusu, tomoni que ah, Formule 7, mais on peut jamais Formule 7 esimbi makambo nyonso. Mais il faut oyeba ke yango nayebisa o baconcert ebele etambolaka bien mpe na baformat ya concert oyo artiste azopropose. Ekozala sur forme ya promotion ya album oyo esimbi, ekozala mpe na format neti nakopesa exemple, tu vois, l'album comme Dynastie de Ferre Gola. Ferre Gola so ayebeta concert VIP na RDC, na Salon Congo, format oyo abeta na Olivier Chimanga na poto na bato baclassique wana, baviolent banini, atiango mpe 300 $, bato baoya, tolongwe na bato na ye, bafan na ye. Papa, carrière ya banzembo. Bon. Par rapport à l'artiste, voilà, par rapport à l'artiste, aza na album, na album na ye from Dynastie, abetelaki yango déjà concert na Rotana, ezalaki 100 $. Lui, il a préféré ça. Yango na oloba eza likambo sikoyo ya ko-oser, tu vois, eza défi te, eza likambo sikoyo ya ko-oser. Fally Ipupa a osé et il va encore oser mettre concert à 500 $. C'est à d'autres artistes baprouver mpe que so bamoni ke bakoki so côté ya kodénigre bato. Soki oyaka nde kodénigre, luka osala oyo moninga oyo dénigraka asali. Mais en tant qu'artiste oyo akoose, Stade de Martyr alaki, afali abeti sans invitation. Papa, makambo na biso, mama, invitation moto akodétecta ngo kaka eza baorganisateur. Ngai na yo ata tosali ndeni, toyeba te na azalaki invité. Merci beaucoup, Vincent Tuluise. Je pense que toleka na biso si jango. Voilà, merci beaucoup, c'est très important. Oloba déjà ezalaki yango wana mpona concert ya Fally Ipupa pour le monde, 500 dollars aussi. Nanga naloba mais na sauter sujet. Nanga naloba le mot mais to sauter. Il faut se battre. To sauter kaka. Non non, to sauter c'est Merci beaucoup. Bon. Le 25. Mais bato bayebi bato loba. Le 25 oh déjà l'artiste Fally Ipupa aza na mobange na concert susu na showbiz 500 dollars sur réservation. Je pense que na non, ça fait du bien hein, quand on est libre comme ça. C'est ça bien epesela nga tribunal bato babalora neti mamtolo barato yokanaka. Moi divergence wana esali kitoko sur réservation so bokoti na page artiste bolanda déjà makambo nyonso mpona apesaki prix eza sur réservation bengi mais apiaki prix lobi 500 dollars. Voilà, merci beaucoup. Numéro de réservation eza na page na ye. Lelo oyo succès ya Bizorbi, biso tolobelaka actualité et Bizorbi elongwe version Ferre Gola tosala même clip, mais koti version ya concert namona ntina ba ya répétition plutôt ntina ba na TikTok Bizorbi mpenza bato bazobina bakosala challenge. Vincent Chemise, Lionel Messi na biso Ferre Gola. Voilà. Bato bakocomprendre, bakocomprendre mpe nabengi ye bongo. Donc Lionel Messi ya musique ya Congo, c'est Ferre Gola. Opesa baargument parce que Lionel Messi aujourd'hui azwi nyonso na musique ya osomona place Lionel Messi azo s'entraîner, osomona namona na as'entraîner ndeni oyo osomona place aos'entraîner. Bon, Olobi na contexte nini? Voilà. Trop intense, c'est important. Tu es sûr aforsa mingi te? Lionel Messi aforsa mingi te. Moto aka mpena intense ya baintense ya makasi, Cristiano Ronaldo, celui qui vient avant tout le monde puis rentre après tout le monde. Moto aka mpena donc, mais Messi même na baentraînement soki masolo na ye alaka mpena timide. Timide te, alaka mpena ya trop te, mais tiaka la match omona mambo osala nde moko wana Ferre. Donc bato moko boye makambo elingaka bango fort, comprendre taka Bizorbi, taka live ya pamba, mais ezwa niveau TikTok eyindi, bato bayindisi. Donc fait non, Ferre aza eloko wana makila. Moni ngai leo nayo comprendre ke baniveau mosusu so baniveau mosusu mpo na okóma ngo na vie, faut ozala mpe kaka prédestiné. Ferre mpena aza na eloko wana, eza babiloko ya mike mike kaka nde tolobaka ezangaka. Bon, tant tolobaka boye o te, bino bolingaka Ferre te, mais moi je reconnais que Ferre Gola eza Bizorbi mpena, c'est-à-dire Bizorbi esali boye, moni banzembo nde yaka moni nzembo so ebimi esali succès, après esalaka boye ti parce que Bizorbi esali boye pan ntango elingi esalaka boye, après esali so boye. Donc en tout cas pour le moment qui peut koboya eloko wana? Sala sauce en tout cas ekendeka boye ata ti stade esala bato bien. Esala bato bien, voilà. Voilà, mais en tout cas dans les bons. Disque platine Bizorbi, c'est notre récit. Disque platine te, Bizorbi te, Dynastie. Dynastie, voilà. Bon, tozela yango, tozela yango, tozela yango. Vincent Chemise. Tozela bango bato, bango bato. Non non, nazala sûr nango te. Ndenge nini ntango Fally alobaki azwa disque d'or dans 3 4 mois, toyebi nde bato ndeni totraita ye, ekomaki o disque d'or ya niongo ti sukasuka asali nini, azwaki yango wana, tomoni nde aprésente na stade Martyr. Donc soki bureau ya Ferre Gola balobi ke kala mingi te, ndenge Dynastie ebeti, ndenge Dynastie esali succès, ndenge ebeti na babar na banini makambo tutu, eke kala mingi te baozwa disque d'or bo biso sikoyo tokotia tembe ndenge po soki toke na bachiffre tomona makambo mosusu. Nayebi te so nakosi te, nasisi oloba te. Soki toke na bachiffre, toke na bachiffre ya bavente, bamakambo tututu, soki tobi to banda osala mwa statistique ya bachiffre na maloba ya ndeko nanga Tracy, tomonaki ekukana te. Mais ntango mosusu place oyo biso totali eza baplace so etekami, biso tomoni te. Po oyo biso totali, tomonaki Tracy akosi, ocomprendre. Mais so tolobi tolanda oyo Tracy, so tolobi totala oyo biso tomoni, tolobaki Tracy akosi. Mais so sikoyo tolobi tokoloba akosi te. Pourquoi? Parce que ntango mosusu na plateforme moko boye ya bavente digitale, ntango mosusu naoloba te, naoloba ti to plaisir, naoloba bien, ntango mosusu na plateforme moko boye oyo ebimi sika to oyo to biso totiaka ka te, po towana baplateforme ebele etekaka ya bavente, ntango mosusu ebimi sika to ntango mosusu biso totiaka yango ka te, ye atiaka yango ka to ndenge ebimi sika, biso nano tomoni te ke kuna etekami fort, ocomprendre. Nde ye apesaki bamakambo na ye, mais oyo biso toyebi, soki tobi kaka tose contente kaka oyo toyebi, tobaki Tracy bati kokosa biso. Merci. Voilà, merci beaucoup. Même question, on a tuni Vincent Louise, toleka biso na makambo mosusu. Disque d'or. Te, mais faut tozala vrai. Voilà. Dynastie. Il faut vraiment tozala vrai. Bo excuse nga, nabongisa micro. Voilà, faut tozala vrai, hein? Faut tozala vrai. Voilà. Omoni, eyepesa mpasi. Nga mpe namonaki nini wana ya Tracy, eyepesa mpasi. Napesa trois personnes, hein? Voilà. Oyo basalaka communication Ferre Gola, mais ils font rien pour que album ya Ferre Gola etekama, pour que même Bizorbi oyo eza na succès etekama, eza streamé. Voilà. Sœur na biso Laurent Tendance, Tracy Eleza, Trésor Congolo, so otali bapage na bango officielle, so otali bacommunication na bango, batiaka ata lien ya Spotify te, batiaka ata lien ya iTunes te, batiaka ata lien ya Boomplay te, pour inciter le fan de Ferre Gola bakende télécharger, bakende kostreamer Vérifier bien. Album. C'est papa, je ne dis pas de choses on a inventé. Nga so na ye na yaka na ke na vérifier, tu vois, il n'envoie pas même na page ya Ferre Gola. Omona kaka première publication oyo eannoncé peut-être nzembo to clip, nde baotya lien. Oyo etikali oyo etikali batiaka te. Koépingler, namonaka na bapage ya bacélébrité, omona baépinglaka lien moko boye. Soki nazwi ka exemple, soki na page ya Fally Ipupa, okuta balien moko ezalaka Même ya Maestro Fabregas. Liana ekovanda ta une année, omona lien moko ezalaka wana. Pourquoi ils le font pas? Tu vois, succès eza kaka te tozalaka na TikTok ebetaka, mais consommation, comment bozwa disque d'or? Comment po déjà asauter disque d'or, ake mbamo na disque de diamant? Parce que une œuvre peut ezwa na single ou disque de diamant, faut bapublier yango nanu d'or. Après, soki neti lundi, ce n'est pas publié lundi, apublie oyo lundi oyo or, soki otekaki makasi, ake semaine wana kuna publie oyo diamant, soki platine, tu vois. Donc ils doivent bien communiquer, batika koya na balokuta na réseau. Là, pour faire plaisir à l'artiste ou na bafan, voilà. Baosa baolinga basala plaisir na bafan, parce que l'artiste ami ayebi, tu vois, équipe bango nyonso bayebi réalité. Tu vois, bayebi réalité. Toke ntango aloba makambo ya disque de diamant ou disque nini, aloba wana azosala allusion na France, non? Toke na France, est ce que vous savez que, sauf soki mémoire na ngai eza bonne te, to soit soki nakosi, bato bakommenter, vous savez que Dynastie ezalaka na CD te? C'est vrai, ça. Baproduisa Dynastie na CD te. Dynastie ezalaka en streaming, ezalaka en digital. Déjà na France, depuis méthode ya sika, conversion ya bastreaming na bavente esalama depuis janvier 2019. Les volumes de coûts en streaming de tous les titres d'un album sont cumulés. Ezalaka ya kosangana. Soki album, hein, bavolume nyonso ya kosangana, le to ce total est converti en équivalent de vente. Alors elakisi nini? Soki bastreame nzembo na yo 1500 fois, égale à une vente. So moto astreame, donc moto ayoki nzembo na yo 1500 fois, eza lokola ayoki, asombi nzembo moko. Ocomprendre? Asombi nzembo moko. Alors mpo album nezwa disque d'or to disque nini, bakocumuler bavente ya bastream ya banzembo nyonso, nde basali kota wana, basali équivalence nango na vente, ndenge eza 5000 ventes mpona disque, 50 000 ventes mpona disque d'or. Alors tokende nao na ba plateforme ya téléchargement, parce que bango bakasaka to wana batio, tosala effort na mwa mbongo ya mokie tozwaka, tosomba ba iPhone mpo tokendaka, tozalaka na accessibilité wana. Soki totali baplateforme, même la plateforme oyo banda obetela tolo, Boomplay, Ferre n'est même plus premier na banini wana, na baplateforme wana. Bakende otala même plateforme oyo bandeli na biso heure nyonso, Amazon Music, l'album ne se voit pas. Bakende otala. Au lieu de venir satisfaire bato to bo satisfaire leader, namonaki bozo communiquer bien mpo na ye, inciter les gens à consommer l'artiste au lieu de passer de parler d'autres choses. Bajournaliste na bango balekaka lekaka pour insulter, ombanga batya nkoro, au lieu asama bainciter bato bateka. Moi je vois, en tout cas, Nzambe, hein, dans ce cas comparaison wana, moi je vois Il y a des warriors oyo batindelaka nga balien bani. Moi, j'ai vu même des warriors qui demandent na bawarrior oyo baa na Afrique baconvertir baabonnement na bango ya Spotify, bakota na France pour que batélécharger album ya artiste na bango. Ezo e nini, nini, comment on l'appelle, Tokos 2 ezwa disque d'or, parce que le chiffre ezopesaka comme na ba 31 000 ventes et tout. Mpo bazwa disque d'or ya Tokos 2, ils le font, on crée bagroupe pour ça. Mais pourquoi du côté de Ferre Gola, les communicateurs de Ferre Gola ne veulent pas créer bastratégie wana? Ya wana toyebisa, on copie que eloko eza ya bien. Soki tozobanga, tokomobanga kocopier. Neti ngai nde navandi boye, nakoso te, sans le flatter, je l'admire beaucoup na sens ya organisation ya vie na ye. Voilà, merci beaucoup. Nauti oyeba ye à peine, tokoki ku une année te, mais j'ai senti l'organisation de sa vie. Je suis marié, je travaille, naza mpe bien, mais to namoni ye nabi: ah, comment jeune oyo aorganiser bwani? Nga mpe naluka nakóma lokwa ye. Je nazala honte te ya kocopier Vincent, parce que Vincent aolata bien. Nga mpe, ah, nga mpe na émission te, fo nasomba elamba mosu ya sika, fo naobanga te, naobanga te. Est ce nga nde naya naobanga ke bino boleka nga naolata soni? Non, je vais copier quelque chose de bon. Merci. C'est ce qui tue la culture congolaise. On veut pas copier makambo eza ya bien, peur que babenga nga mawelisa, babenga ngai suiviste. Papa, so bazali basuiviste te, basale wana baobeta na baEurope wana, ya de gens babandaki yango wana. Eza kuna mutu moko, artiste moko boye, abandaki koyokana te na artiste mosusu ya mabe. Ti lelo bayokanaka te, baosololaka kutu te. Mais ye ntango abetaki Bercy, oyo wana mosusu ayi mpo obeta Bercy mpo aprouve ye ke Bercy no obetaki, nga mpe na obeta. C'est quoi? Alandi te. Alandi, voilà. Bakopiaka kaka eloko ya bien, il faut bacopier. Nga na changement système ya communication, baexcité bato, batéléchargera, basomba artiste na bango. Bakoma professionnel pour dire, bakoma professionnel, baaider artiste. Olie baflataka ye na bapropos mo. Te, omoni ti tolobi awa makambo ya baprix ya bamontant, tokende tose blague te. L'artiste akosala concert na Salon Congo 300 $, 500, bato baoya. Mais cela ne veut pas dire, omoni so se contredire te. Te, na se contredire te. Merci. Je confirme que l'artiste Ferre Gola soit fait concert 300 $, 500 $ na Salon Congo, bato baoya. Tu vois, bato, mais bato baoya te parce que politique na ye ya vente eza bien. Bato baoya parce que c'est un artiste qu'on aime, bato balingaka banzembo na ye, bayokaka banzembo na ye, et puis aza na bagaulois na ye. Tu vois, bato baoya. Mais bango baluka batravailler côté wana communication au lieu de mentir ndenge Vincent Kotala bien aye bango mo bayebi question de mensonge. Voilà, merci beaucoup. Merci Vincent Louise. Je pense que tu es vraiment. Voilà, merci beaucoup, citoyen du ciel. Affiche-moi aussi qu'il a. Hein. Sur ma prix, il y a concert, il y a l'artiste Ferre Gola, namoni batie VIP 100 $ et puis standard 3000 francs. Est-ce que ça, il y a vrai? Te, faut mpona kondima, Ferre Gola aza na page officielle na ye. Donc mpona kondima biloko ya bongo, tozela page officielle ya Ferre Gola epublie. Aussi longtemps que page ya Ferre nano epublie te, tout le monde, même nga mpe nakolala, nalamuki, nasali affiche. Affiche lelo eza lokola nde ezaka baalbum ya kala te, ke oyebinaki affiche ebimi, boke na Victoire, omoni batandi yango wana. Mais lelo c'est l'internet. Moi, je vais prendre mon téléphone à créer mpe eloko moko epa na tie. Donc po toconfirme affiche na baprix, faut ozela ye moko Ferre Gola aza na page officielle. Mais ce que nous retenons, c'est que le 24 juin, bagaulois na bamélomane na bonne mélomane na bonne musique, rendez-vous ezaka na stade de Martyr. Est-ce que ce n'est pas le moment affiche yango ebima par rapport nde boye totatourner, parce que na page ya fait bafere epe bino mpe bongo otiela yango mpe mwa trop boye, trop, ah. Vincent misana, Vincent Louise, affiche les infos. Est-ce que ce n'est pas le moment affiche à bien? Toyebi biso nyonso ke Ferre ala concert na stade de Martyr le 24. Yo sikoyo affiche yango nde eza na besoin bimaka mpo yo ozala sous sire to ndenge? Est-ce que ce n'est pas le moment pour baza déjà na idée? Mais déjà c'est le moment. Concert ya Ferre, toza na mwa nini? Toza na mars. Voilà, et c'est mars bientôt. Esili avril, mai, concert eza na juin, donc Ferre encore 2 mois, presque 2 mois na ndambo. Eloko ya liboso, banosaka nanu date. So banose date et puis voilà, ya moto mosusu wana bamosusu babanda mamo stratégie, abimisa affiche. Mais so ye apréféré nano abimisa na affiche te, tozela babi auti Dubai, atosomba cache gazo, so cache protège gazo mpona stade na ye. Tozela et soyez pas pressé, gardez votre souffle. Ferre abeta stade, tozela. Merci beaucoup. Vincent Louise, entre parenthèses aussi. Félix Wazekwa pe stade Martyrs. Oui, le 12, hein, le 12 août. Hein. Août comme ça. Le 12 août, si je ne me trompe pas, le 12 août, Félix Wazekwa. Il y en a bien qui dans l'organisation. Omoni, nde na bi moto moto aza na organisation aza na stratégie na ye ya kosala makambo. Mais comme j'avais dit l'autre fois, baévénement lokola bastade de Martyr eza baévénement oyo faut pas otraite yango lokola obeta na showbase. Eza baévénement oyo ezosenga mpenza organisation ya makasi mpona kolongola mutu na palais mpo otala événement na yo. Tu peux aimer quelqu'un, mais tu te dis: place wana baoyibanga tshombo, na okei te. Mais faut oconvaincre mutu po mutu amonake nakoya même na bébé na ngai na stade wana, na oza na sécurité. Ozo comprendre? Donc il est moi je conseillerais na équipe ya les Padres, en tout cas na ye moko nde nalobaki l'autre fois, en tout cas baveiller l'équipe ya organisation ya concert wana. Ezala concert ya kicongolais te ke tobengi kaka baconférence de presse, après jour événement bate bazwa mpena temps na bango s'organiser. Félix Wazekwa a préféré obanda yango sikoyo parce que il sait, il est conscient que place wana eza place ya baje te. Donc faut mpo bato baya, faut bato bazala préparé. Donc kobanda préparatif événement et concert eza na août, ya bani sikoyo. J'encourage Félix Wazekwa, il fait bien, il fait vraiment quelque chose de bien. Nous encourageons aussi Ferre Gola. Mais au moins biso na baémission na biso tocontinue koyesenga na bato ke bazala mpena sûr que jour wana Ferre obeta musique ya bien. Et puis eza premier concert na ye oyo akobetela na kati ya stade de Martyr, donc bato baya. Merci beaucoup. Je pense que tokomokoma so pena na soki émission na biso. Vincent Tulise, avant d'assister à une dernière question, barime oyo tocircula awa, il paraît Barbara Kana babuli na Claudia Bakisa, voilà. Kinshasa obi ngai ngai na lisese moko mpe balobaka mai eninga na pamba te. Mais ngai mpena lelo na confirme, na Kinshasa mai ekoma oninga na pamba. Je vous confirme, voilà. Parce que naza mpe victime ya bamakambo boye. Donc na kini mpena mai pena ekoma oninga na pamba. Et puis motema mabe eza na Congo oyo. Moto akolala, lamuka, créer eloko. Te, bato kaka bato baya mitema mabe. Surtout pas salir kaka moto. Te, bato baya mitema mabe. Bato pena banga mpena liboso na ndoko ndima te. Mais sikoyo namondima mpena ke nous vivons dans un monde où les gens, nous les Congolais, on est vraiment, on a vraiment des bato baya mpena mitema mabe. Nga mpena namondima. Et puis omona babiloko ya boye, moto asala mpe kaka boye, kaka motu bozala na ye, bosekaka, bopesana na mbote. Et à des fois on se dit vraiment, il faut vraiment totia balimite na vie. Sourire ya moto ela. Et puis ça, c'est un conseil na opesa bato: motu so asekisako, elingi oloba te kalingako. Sourire ya motu, koconfondre yango na amitié te, koconfondre yango na bondeko te. Minu zonga lokwa moto atandeli yango, alakisi oyo kaka minu nanga ya pembe, kozwa yango te ke ono mpo asekisi yo ke alingi yo te. Zwa kaka moto alakisi yo minu, bakaka namoni minu no ya pembe to eza jaune, bosuka wana. Vraiment, faut faire très attention dans la vie. Bakaka na nani na biso Claudia Bakisa, nauti komona bango video ezotambola na internet, so tomoni bango ensemble, bavandi na bango, baosola na bango, baosala makambo na bango. Donc tout ça sont des choses oyo eza lokuta, eza lokuta, eza lokuta. Et puis mabongo, omona moto asali yango, eya nango moto anga mosika ya motu te. Donc ainvente ne kaka likambo moko boye mpo kaka esala mwa genre. Mais retenons que actualité ya Claudia Bakisi ezaka Claudia Bakisi azobimisa single na ye na kombo nango Story. Donc abimisi single na ye na kombo nango Story. Donc azolansa yango lelo. Lelo toza le 18. Voilà. Donc actualité ya Claudia Bakisa, faut retenir yango wana. Donc conférence de presse ezalaki organisé lelo, malheureusement nga nazwi temps okende te, mais au moins je communique l'actualité. Donc Story, bakende na chaîne na ye, bakuta clip, nzembo ya kitoko asali. Voilà. Pour le reste, en tout cas bacongolais, todose nano motema mabe, tokomi mitema mabe makasi na Congo. Voilà, merci beaucoup. Ça commence à faire peur même. Voilà. Une dernière question aussi pour un soutien du sel. Niska aza na kina wa featuring na Gaz Mawete. Namo déjà ba publication pe Niska, voilà. Nyeto koloba nini? Niska Voilà. na Gaz Mawete. Voilà. Tomoni yango, tozela nango basali basali déjà clip, non? Voilà, bah ça clip. Basali déjà clip. Ah, c'est une bonne chose. Gaz Mawete azalaka déjà peu ouvert, hein? Voilà. Azalaka déjà ouvert et puis baba na mboka ti Congo Brazza na Congo Kinshasa. Donc tozela yango, ce sont deux jeunes talentueux. Niska, c'est un très bon, Gaz Mawete mpe un très bon. Mais Gaz yango mpe ndeti alala ye mwa moke, eyola musa, eyola musa. Alala mo moke. Bana to awuti beta bilo mo boye epesa mo makambo. Ya solo. Biloko monene ya mama bilo mo bango to beta. Namoni Na ba tibiane, tout ça. Depuis nini na ye, Stade séparation na ye na boma ye, et puis depuis concert na ye ya Athénée. Moi, selon selon ce qu'on disait. Nati bien. Ouais, en fait, lui, il est fort dans les réseaux sociaux. Hein. Voilà. Ouais. TikTok, les bablons, Peut-être dans ma barre, bon, j'ai pas musique à bête, il faut comprendre que. Siko Vincent, tu utilises nzembo yango moni collaboration wana Niska na na Gaspard. Voilà. Papa na nga Niska na Kinshasa aza ndenge ya motu normal mais en terme ya na ndenge ya libanda c'est pas n'importe qui hein. Voilà. Donc eza ezala ezala na coup de pouce ya bien pona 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 gaz. Mais nous signalons aussi que Inos B aza na couleur café cette année, azokende kala mingi tawa. Donc bakongolais na biso baza na donc boyebake couleur café Inos B azozala wana mpona kosepelisa donc communauté congolaise bandeko na biso tout bozala wana. En tout cas, pourquoi pas aller soutenir notre frère Inos B. Eza na mois de juin sur na bosani te, pardon. Voilà. Donc to retenir eza na mois de juin, le 23, du 23 au 25 juin. Donc Inos B azala na couleur café wana, donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka tribunal mokolo lelo. Dernier mot, Vincent Toulouse. Apesi mbote na nga na kulutu na nga Tangi Brice Lolendo, Bati Service, Maman Gel Mbouyi, Mimi Kamesa, Willy Tsonga, Orphée Penet, Papé Penet, Gros Adelix, Masalangai, Gigal, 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 mon ami de Dubaï. Pourquoi pas penser à toi, lelo, on a la pension mbote. Et puis, merci Nabino, merci na Parousia, Daril, Oussama, Gilles Vazola Ndonga. Na PC Mbote, là, voilà. C'était 17, tout le monde a Souka. Voilà, dernier mot. Mbote, la, la présidence, il y a jeunesse, il y a Lingwala, Benin Kama. Voilà. Mbote, na maître Niole qui se fait ça, Michel Lodi, na Parlement, na Kalembele Mbewa, na Probi Dimanja, Billy Miguel, Kevin Katumba Scobar. Mbote na bino nyonso, abonnez-vous massivement na Citoyen du Ciel Musique TV. Beaucoup ta ba vidéo ya bien, ba analyse ya bien, eza kuna na kati. Merci na Vincent Toulouse, toujours pour la confiance par par Parou, Daril, na équipe Mobimba ya la voix du peuple. Voilà. Merci beaucoup. Personnellement, na Vincent Toulouse pour la confiance. Merci aussi na Daril Durante, ça d'ailleurs la caméra. Gilles Vaza Pembe Naye, pourquoi pas na régie finale na Moni Bongo Parousia. Et ça, merci aussi à papa Eric Mukweso Masolo. Je confirme que Maison Ephraim, maison, maison très peu la qualité, ma matela ya bien, ma drap ya kilo, référence de la photo à pasteur Moïse Mbi, pourquoi pas aussi à le véritable, eux le seul code mondial, lui c'est Yawili Moucheni, Kevin Katumba Scobar, papa na Daniel, Kevin Katumba Scobar, pourquoi pas aussi à Freddy Poutou, Makambu Soukate, merci aussi à Massananga Jonathan, Eli Pemé depuis Tunisie. Restez branchés sur la voix du peuple. On se retrouve juste prochainement. Merci. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partir ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Ba kisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans laboratoire CRMTA, nous avons deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons dulci au collagène, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour un traitement, il y a un tampon, un nduta, un ride, une poche et puis un cerne. Nous avons dulci réparateur, pour ça, il y a un sérum, un savon, on peut associer gel douche pour un traitement, il y a un bouton et puis qu'on répare le poisson. Nous avons dulci cheveux, pour ça, il y a huile, un shampoing, pour un traitement, il y a cheveux abîmés, cheveux haut et baby, cheveux colorés, ils allaient ko botisa suki noki et puis ils allaient ko retarder repousse, il y a cheveux blancs, Toza mpe na parfum na biso oyo tosali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali kokitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicament, tozali na meamicine sirop comprimé oyo ezali kisi na biso ya bamibe, balevure, eza anti poison, ezali kotraite baproblème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso diazostimile oyo ezali kotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle. Totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azospermie. Tozali na kisi na biso zingenalis suppo na comprimé oyo ezali kotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe, ezali korégulariser mpe cycle ya bamama. Tozali na kisi na biso Sensifos oyo ezali kisi ya malaria, présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso meamicine crème oyo ezali kotraite badifférentes formes ya maladie oyo ya loposo, bamicrose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladi ya mpesema palata epai ya bana na maladi mosusu ya loposo. Tozali na Diazolex oyo ezali kotraite badifférentes douleurs rhumatismales, badouleur ya mokongo, pema, baallergie au pollen. Ezali pomade oyo totomboli nkombo ya papa na biso Tondele Diazolo. Tozali na meamicine crème ndenge natangaki. Tozali na Allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali kotraite hypertension. Tozali na Borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na Menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane Docteur Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome, bafibrome, kyste ovarien, et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na Diabewine oyo ezali kisi na biso ya diabète. Et puis tozali na anti poison na biso oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila.